Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Salut chers amis téléspectateurs, très heureux de vous savoir nombreux devant vos écrans à travers le monde pour notre émission na bino oyo tribunal na kati ya site na bino La Voix du Peuple. D'habitude tomesana kosala tribunal entre nous les chroniqueurs, mais on a essayé un peu de changer formule nango. Nous voulons maintenant être en face des artistes musiciens parce que cette émission est plus basée sur la culture et culture wana biso ezalaka bongo musique et nous nous sommes décidés pour que toyaka sikoyo vers ces artistes musiciens po tomeka kosolola makambo oyo tolobaka oyo bino bomoni qui apportera un plus par rapport ya ba carrière ba artistes musiciens na biso. Aujourd'hui nous avons ce grand honneur de recevoir comme invité Moto na Tembe Gogan Héritier Watanabe. Bonsoir. Bonsoir Chiluzi. Voilà, en tout cas Héritier, très heureux ya koyamba yo na kati ya site pour une énième fois parce que oza parmi les habitués ya site na biso. Un mot d'abord na ba fan na yo tout oyo bazotala biso à ce net moment. Ouais, d'abord remerciement na ba remerciement na na bino. Bino tout ba grand prêtre ya presse na biso lelo ya Congo. Donc personne ne peut s'en passer de vous parce que nuit et jour même ba biso tozwaka ntango mosusu heure nyonso te ya kokota na ba YouTube, mais ezalaka ntango mosusu partie moko ya émission ezalaki kitoko, bakateli yango, batindeli yo na WhatsApp. Donc tomesana na bino déjà, tomesani mesani na bino malgré nos relations externes, mais sur le plan professionnel, vraiment vous avez marqué votre temps. Ebandaki ya bacritique, aujourd'hui ekomi ya bahonneur, ekomi ya bafleur, parce que il y a des ceux-là oyo baosala yango mpena très bien et bino nde bavaleureux garçon yango baosala yango mpena bien, bavaleureux hommes yango. Donc pour ne pas dire garçon, pour ekendaka lokwa neti mwana moke, on est des grands hommes, des grands hommes. Donc voilà, et merci na bato baopesa biso litoi, baopesa biso, badisposer temps na bango mpona koyoka biso, ezala mpena très bien. Donc voilà. Voilà, Héritier Watanabe, toza biso moko te, comme vous avez déjà annoncé. Donc, naza nga moko te na plateau lelo, nous sommes avec Jazz Kavulu, Thierry Mombaya, et puis Franck Stemay, Franck Stemay na compte c'est Africa Info, où il est même le patron. Jazz Kavulu, la voix du peuple, et puis Thierry Mombaya, Africa Mokili Mobimba. Voilà. Donc c'est avec eux pour animer lelo émission na biso tribunal. Héritier Watanabe, na revenu repas na yo. Soki tokomi le 10 novembre oyo, Retirada ezokokisa une année depuis eza sur le marché. Personnellement, donc bientôt là, personnellement mpona yo moko, jusque là omesurer album yango nini par rapport ya baattente na yo ozalaki nango ntango abobimisa yango? Par rapport à mes attentes, album na nga, nayebi ndeni ya kojuger yango te parce que nga nalongwaka nanu heure moko mpe na image wana ya koluka kos'apprécier. Kaka nalingaka mingi yango mpe kosala autocritique ya makambo na nga, vu que Congo bajugement ezalaka ebele. Donc congolais, okosala eloko ya bien, aboyi, mpe okosala mpe ya mabe, alingi mpe, juste parce que il aime ta personne ou peut-être parce qu'il déteste ta modeste personne. Mais soki tobi tolanda sur le plan ya baretombées ya makambo, ocomprendre que côté nazalaki na côté naza eza ndenge moko te. Bon, tout le monde akomona yango te, mais nga mo nazomona yango na sens que oyo album na ngai ememeli nga. Donc soki na nasala bilan wana, bilan eza très positif. Donc, voilà. Bilan est très positif, mais les gens ont remarqué pendant le une année et album Retirada, Héritier Watanabe a parlé plus de la personne que de ses œuvres. Tomoni, bon, je pense que biso na to biso toza bato bato internet où on a vécu beaucoup des événements où ils ont plus que s'accentuer sur la personne d'Héritier que sur la musique. Qu'est-ce que vous pouvez répondre? Les gens se tromperont parce que sur omoni album na nga vient banda ebima, tozalaki na tolançaka BM, bato babandaki nanu faux chant, faux chant, faux chant, faux chant, faux chant, ti tokolancer album, bato bazongi yango susu: ah, faux album ka BM tesimbi, BM kam tesimbi. À moins que yo oyebisanga le contraire, nga nayebi ke ba DDD, bascandale namona ti babraza ti bangola, nayebi ke ba tout en noir, dégâts, baaffection, babeti faux. Donc ocomprendre que bato babandaki album, nzembo moko esimbi, ekomi mibale, ekomi misato. Donc ocomprendre que yango nde makambo. Plus que ça, eza mpe très important, eza na musicien mosusu aza mokie. Yango omonaki œuvre na ye ezodomine sa personne. Eza musicien mosusu, par exemple, ota abwaka cri boye, par exemple neti Zaza. Si je te dis que Zaza aza animateur na nga, mais je connais pas son vrai nom, esala egenaka mpe natune: "Ah, kombo no ezalaka nani?" O donc biso tu tokota na jeu wana, tobengaki Zaza. Oyebi pourquoi? Pourquoi? Parce que œuvre na ye ezodomine nanu sa personne. Donc ça veut dire que œuvre ne eza na succès, mais ye moko mutu nanu succès ebandi te. Jour bato bakobosana Zaza, babengi ye na vrai nom na ye, nde jour bato bakoyeba ye. Mpo na nga, selon nga. Donc hormis wana, so nalongwe na contexte wana, otala que ngai babenganga BMT, nga babengaka Tout en Noir te, mais eza na moto mosusu asali cri na ye, bakomobenge na nkombo ya cri na ye to na nkombo ya nzembo na ye. Donc ça veut dire que œuvre domine motu. Mais ngai, Michael Jackson asala baalbum ya badanger, bathriller, babed. Mokolo moko te baréféraki Michael Jackson na Thriller, baréféraka nde Thriller na Michael Jackson. Donc parce que Michael Jackson dominait sur ce, d'où okopermettre nga na expliquer oyo que lelo soki bato baobeta lisolo ya Vincent Chiluizi, yango nde koyebana. Soki na nzela okaka: "Ah, Jazz", baloba La Voix du Peuple te. Certes, La Voix du Peuple eza eloko ya monene, mais ntango bazoyeba jake: "Ah, o wana Frank Stemai, o wana intel, o wana", yango wana nde succès. Après sikoyo œuvre na yo ekomi koaccompagne yo mutu, parce que nga nga nalingaka te nasala BM esala succès ke nga nasala succès te. Nga mposa na nga eza nga Héritier nazala na succès. Donc nga soki naza na succès, baœuvre na nga ekomi koya ezoparticipe na komata na nga, et non nga na participe na komata na baœuvre na nga. Nga moko nazala na nsima. Eza na bamusicien ebele na kotanga bakombo te, mais soki aleki, ota: "Ah, intel", babengi na nkombo ya eloko ye asalaki to na nkombo ya cri asalaki to danse moko esala succès na orchestre na ye. Donc soki étranger amoni, azobenge na nkombo ta mosusu eloko tel. Mpo so nalobi, emwake na cible bato. Mais nga nakutana na bacamerounais na baaéroport, nakutana na baneni: "Ah, Watanabe", parce que bayebi nga mutu. Donc œuvre na nga ezoya après. Donc voilà, tondo omona yango nabeta na Wenge, Le Roi de la Forêt. Soki abimi, même pas ayembi, so abimi kaka, batombo liboko, bato bazoganga. Donc aza na succès, œuvre ezoya nango après, eza koaccompagne ye, ezomatisa ye, mais ye mo nano aza monene. Donc dans ce sens là. Héritier Watanabe, Retirada, une année déjà sur le marché. Très bel album. Lelo, ndenge molobi, ba Ben, ba DDD, ba Tout en Noir, ba Marlin des Rêves. En tout cas, lelo mutu oloba ya album wana eza mabe, aza lisusu te. Nayoka kutu grand artiste, mais obinga ntango album nango ebimaki liboso, bando oloba nanga que album esimbi te, mais kaka BM te esimbi. Mais nayokaki grand artiste ya mboka na biso avandi, abi bese nzembo no tel tel ebeti makasi par rapport à banzembo mosusu. Abi te, soki déjà nzembo moko na album esali succès, ça veut dire que koaccompagner. Il faut citer maman que papa na Werrason. Te, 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 naza na mposa kotanga bakombo mpe bato te. Or na même groupe balobaki nanga album nanga esimbi te, kaka BM te esimbaki. Donc ocomprendre que les gens bakomi kocomprendre makambo malembe malembe. Donc yango wana nde grandeur ya album. Donc je suis encore là. Voilà, par rapport à grandeur album, par rapport à batalent artiste et musicien Héritier Watanabe, à quand ba tournée net ya baafrique wana nde tomonaka mwa Côte d'Ivoire, mwa Zambie? Parce que jusque là, Héritier, na une année ya Retirada, à part babitumba obundisami na niveau libanda, mais na ndenge Afrique, Angola, Congo na Congo ngambo, mais les gens se disent Héritier faut ateka musique na, voilà, na Afrique. Les gens là qui le disent, toza na bandeko no lelo, je le mets en témoin, bazonga na info, bazwa baalbum ya bamusicien congolais ya jeune ya génération na nga. Bon, misusu baa mikolo, misusu baage moko, misusu mpe baleki. Batala bango baalbum na bango ya liboso sorti nango, après batala soki bavoyageaka na bamboka nini, basalaka nini. Parce que les gens confondent. Tu prends un musicien qui a 5 ans de carrière, olingi makambo ya moto asali na 5 ans de carrière, asala yango na une année, ezokoka? Parce que la carrière na nga eza par rapport album na nga, album oyo nga na lancé. Comment les gens veulent que nasala makambo oyo bato baza na ba 8 ans, ba 10 ans, ba 11 ans de carrière bazosala mpo bakende kobeta na Côte d'Ivoire? Héritier mpe faut akende kobeta. Oublions que bato wana, mpo babeta ata baconcert ata na babraza oyo, ils ont fait peut-être ba 2 ans, ba 3 ans. Les gens oublient vite. Mais bino boza bato ya presse, bino boza bachroniqueur de musique, bino boza na misu moko te na public, na fanatique. Bino d'abord bokoki kozala bafanatique te. Okozala fanatique, obombi yango na motema, parce que faut souffrir na fanatisme no na kati ya motema. Mais bino, vous, vous jugez la musique, vous vous contrôlez la musique, vous, vous savez plus que le fan. Donc bino faut bokota bobi: "Oh, un tel asala album na telle année." Oui, mais voyage na liboso na Côte d'Ivoire ezaka nini? Bobeti na internet, il y a tout, tout y est. Donc tout y en aura, tout y en aura. Donc okoyeba que tout y a, disons. Donc okokota, okoyeba ke ah, un tel oyo abetaki na mosusu après 2 ans, abetaki après 3 ans. Pourquoi ils veulent que Héritier le fasse na moins d'une année? Au contraire, na moins d'une année wana, ngai nabeti baconcert combien? Bokobosana te ke nabeti baconcert ya ba 100 $, soki ba combien de fois oyo opesaka ke Jazz Kavulu aye afutaki, amoni na nde bato bazofuta babillet. Parce que quand les gens disent que mambo ya baconcert oyo, musique eyebanaka na concert, musique eyebanaka na rep, bato oyo omonaka bakotaka awa, nga moto akokota ofele aza te. Futa billet, kota. Soki yo ofutaki billet, oza pire. Nga nayebi ke ah, Frank Stema akofuta te na ndenge ya réalité, mais bafutisaki epa mpaka. Nga nakokopere na Frank Stema eke ndeni yaya nazongisa ata carburant na yo mpo bafutisaki yo kuna. Dans ce sens là donc na sens wana, ocomprendre que j'ai fait le concert na Béatrice Hotel, j'ai fait baconcert, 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 baconcert ya bandenge tout. On a fait l'Angola na retirada oyo, on a fait le Congo Braza. Bo nayebi ke bomona baimage na Braza, tobeta 50 000 francs CFA, donc eza 100 $ na Braza, équivalence à 100 $ na Braza. Baye mpe bomona mpe ke plein. Donc nayebi te so mpe napesaki bainvitation kuna, mpo kuna aza na bamasa ebele te. Donc kuna so bamasa bazala na oyeba nata mosusu 4, 5, 6 personnes. Donc baoyo bayaki wana, okocomprendre mpe na nature bato bazalaki. Donc yango wana, mpo na nga, art tokoki mpe kobanda olobalobalobaloba te. Bino nde fo boyede biso. Jazz, bokoti na internet, botali ke un tel abimisaki album na tel mois, na telle année, abetaki concert na liboso na Kine na telle place, ezalaki autant, abetaki na Braza boye, abet après wana. Sikoyo nde kozala na baargument olobaki Héritier, pourquoi oke na Côte d'Ivoire te? Pour dire la Côte d'Ivoire, mon producteur, c'est un Ivoirien. Donc mpo nasala eloko mo na Côte d'Ivoire, je peux le faire même à la va vite. Producteur nanga abengisi bato ne bapiri, osali barbecue moko, concert moko, mosusu VIP moko boye ya bainvitation, tobeti. Mais moi, je veux que ntango naoke Côte d'Ivoire, nakende événement ndenge mpe bamisusu bakendaka, bavie na biso, badefort babeta bakuna, bamusicien bele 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 bele, Wenge na biso ya mobimba, Wenge Maison Mère, n'en parlons pas. D'où nalingi mpe nazonga kuna, ngai moko mpe na le roi de la forêt, tokenda kuna na baya mosusu dans Maison Mère, tobeta kuna na bafe moi, tobeta bani. Il faut nakende ya valeur, il faut nakende préparer, il faut promo ya bien. Nakopesa date te, mais toza déjà na concert na Côte d'Ivoire et tozokende Afrique du Sud la semaine prochaine. Donc eza nango mpe so yango mpo babaki Congo Braza na Angola eza kino. Oui, Afrique du Sud mpe eza local. Soki Afrique du Sud mpe eza local, batangaki yango na annulé voyage déjà. Voilà, soki eza local te, na koannule te. Voilà, Héritier, déjà merci na ndenge opesi biso chance ya kosala tribunal lelo na yo encore une fois. Lelo oyo, nga nakobenga yango oza musicien ya liboso oyo opesaki chance na presse en ligne. Petit à petit, Werrason alandi, Ferre Gola également, bakomi koyamba bajournaliste ya presse en ligne. Donc pendant un temps, kombono ezalaki mpenza likolo makasi mpona Pendant un temps wana, ntango nayaki likolo makasi wana, bando bananga nini, bamusicien to bando juge nga musicien moko sans charisme mpo navandaka na bino na baplateau na bino. Il faut pas l'oublier aussi. Donc azalaka na charisme te, yango akenda bamusicien bainternet, bamusicien bato ba YouTube wana, bato bainternet wana. Lelo esali nga bien ndenge bakomi kovanda na bino mpe. Ça veut dire ke bango mpe bakomi ba sans charisme lokola nga. Donc biso nyonso ba sans charisme, tokomi obligé tozala na bino. Les gens n'ont pas compris. Donc na kati ya maloba te, les gens n'ont pas compris que mokili eza na vitesse nango. Quand Obama passe par ba Facebook, quand ba Donald Trump passe par ba Facebook, ba Twitter, yo ozoboya yango. Est-ce que tu comprends la réalité du monde? Donc voilà, moi je suis fier. Donc tembe na technologie te. Donc voilà, okosa tembe na technologie te. Donc voilà, émergence ya mokili, vitesse ya mokili lelo, makambo capitalisme ekomi na badegré moko bo mokili échange eza su ya kala te, parce que les gens ont eu la chance. Les gens oublient, Wenge ezobima, Wenge ebimi, chaîne ezalaka moko na Congo, RTNC. Donc soki bayambi kaka Wenge, Werrason na JB Mpiana na RTNC, Congo mobimba etali yango. Donc elongi wana, comme eleki kaka na RTNC, mutu tu oyo aka na TV ayebi yango, mpo moyen ochange chaîne eza te, eza chaîne moko. Lelo nde succès ekomi mpasi, parce que bachaîne eza ebele. Ntango mosusu moto aotala na antenne a, mosu aotala TKM, mosu aotala RTNC. Donc soki oleki na RTNC, moto anda otala raga, omoni leo. Donc lelo nde kosimpose comme mpasi. Bon, na ngai nakoka to mpe banaloba te, na ngai kaka na diesel. Félicitations. Merci à toi. Et voilà, tokocontinue pour dire que lelo oyo, so totangi bamusicien nyonso batie mpenza bainformation na presse en ligne mpo ezala beaucoup plus véhiculé. Mais de nos jours, Et soki totali basuccès tosalaki kala, époque wana, mais lelo oza un tout petit peu détrôné epai ya Fally Ipupa qui revient avec force na baannonce na ye, mambo ebele ebele sur le net, azosala balive, asala mambo ebele ebele. Donc c'est vraiment bien pour lui. Mais soki totala sikoyo na musique, soki totuni yo par exemple, Héritier, ezalaka problème nini yo na Fally? Par exemple, olobaki boza na eloko te, généralement borépondaka bongo. Eloko mpe eza te. Eloko mpe eza te, mais il se murmure que but ya nani, ya conflit na bino euta mpo yo na ye, époque azali na Quartier Latin, bowela une certaine Adeline. Et lelo oyo, Héritier, na nakotuna o boye: comment toko comprendre ke eloko ezalaki d'ordre privé ekokende ti lelo oyo na ndenge ya musique normal? Parce que tomonaki na matanga mama enani ya Lacoste, baplace ebele ozalaka, mais je suis pas sûr ke na makambo na ye okokende bongo ya Fally par exemple. Mpo wani, mpo relation eza bien te depuis makambo ya conflit na bino oyo? Donc, merci Kavulu. Déjà, tu es quelqu'un que je respecte beaucoup. Oui, écoute, avant bah, ma presse en ligne, banda na bacocktail no wana, biloko no wana osala na Canal 5, na ngai nazalaka toujours disponible ya koya, koya na koya epa na yo, koyamba pa na yo, koyambama epa na yo. Basirani so na ye opelanga deux bouteilles ya Champ après émission, ezalaki nango ya décor, mais après émission tobandi obayiba yango. Voilà, Kitambala, feuille Kitambala, qui se repose en paix. À part yango, namoni eloko mosusu oloba te sur yango. Tu es quelqu'un que je respecte. Pourquoi? Humblement, je dirais, t'as pas froid aux yeux. Ne pas avoir froid aux yeux wana, c'est oser. Mukulu souverain premier salvateur de la patrie andor belo mo lumu kamba, l'homme qui a osé. Au moins, les gens qui osent, ce sont des courageux. Yango nabwaka masa na bino mo mpe ndeko na bino Ndombolino, leader. Leader qui résiste gagne. Omoni, soki onyokwameli likambo, soki otie molende, nzembo mpe ezalaka tya molende, yokozwa, tya molende, tya molende, yokozwa, tya. Donc qui résiste gagne. Otalaka te ke nayebani na Héritier, so nalobi likambo oyo ekodéranger Héritier. Yo misukisaka nanu. So osimbi micro, omisukisi chroniqueur, omisi chroniqueur, ojuge likambo na en faveur ya Héritier ou na défaveur ya Héritier. Bien, nango yango wana namona yango mpe na baninga na bino. Vincent, n'en parlons pas. Bato ebele, jour bamonaka na osala émission na Vincent, bakamwaki: "Ah, Héritier akosala émission na Vincent ndeni? Vincent critiquaka ye." Nzoka moi, ça m'aide, parce que je peux pas savoir nyonso ngo nasalaka mabe. Ntango mosusu naza kote mo boye, nazo hausser ton, mais ntango mosusu na réalité ya makambo, il faut naloba mpe dans le calme. Soki stema ya apekisi nga te ke wata te nde bato baza boye, koloba makasi te, loba na se par rapport à image na yo. Soki asali yango te, ça veut dire ke ye atiki nga na erreur. Donc nyonso bino bosalaka wana, boaidaka biso mpona tobongisa baezaleli na biso. Pour preuve, internet ti bango nyonso bazongeli bino mpo bacomprendre ke oh, bazotombola wata, biso tu tozongela bango na bino mpe. Babanda kobenga bino kutu bajournaliste nanga privé, bato internet wana, bato awata nasomba bino na or nombreux boza boliaka na bino mpe lare nanga te. Donc voilà, Boss Life, porte-monnaie magique, seke baliaka lare fort, boliaka na bino mpe yango te. Mais ezali kaka que je vous ai reconnu, j'ai compris que vous avez quelque chose, que vous pouvez m'apporter quelque chose. Voilà. Bien nango mpe bacomprendre, bazongeli bino mbango. Mabe nango mpe bino bobosani ke ah, moto tolalaka ne nzala comme bayeli biso ba 10 000, bobosani ye. Mais voilà, dans ce sens là donc juste pour amuser la galerie, to omoni makambo ya musique, ya kowela basi, ya kosala nini nini, tokoki koya kosolola na télé te, mais eza bamakambo oyo eyaka yaka yaka na bacontexte ebele. Bamusicien ebele bawela basi oyo, kuna azwaki mwasi un tel, oyo kuna azwaki mwasi un tel. Mais ngai proprement, on n'a pas de problème privé avec lui. Pour preuve, au moins nati lokole oyo aza pire mpe atunaka nga makambo moko sur l'avion oyo tokutani na avion. Soki nati lokola atunaki, ça veut dire que ayokaki yango quelque part po ya kotuna nga. Donc comme ayokaki yango, atuna ye nga, na expliquaki mpe ke ndenge tosololaki, nde makambo ekendaki. Mais les gens sont hypocrites. Mabe ya likambo oza wana, les gens sont hypocrites. Je viens aujourd'hui, je dis: Jazz, c'est mon frère, Jazz, je l'aime, Jazz Azarabo, il n'a pas froid aux yeux, il est un bon chroniqueur, il juge la musique bien. Bon. Mais si on a on a fini déjà végétaliste, on a dit là, soit Jazz a comme n'importe, bon taper 12. Et puis 12, hein? Donc voilà. Nga siko naza na défaut wana. Nga naza soki Jazz na biso que Jazz, tu es mon frère. Donc non absence na yo, non na présence na yo, tu restes mon frère. Obi combien de fois yo Oloba makambo oyo nga naomonaki etant mosusu mpe soki nga, mais mona tali yango na angle mona te. Soki alobi boye, bon, soki natiki kosala yango, ekoempêche ye aloba yango. Donc du coup, donc na format mpe moko boye oza koéduquer nga, parce que éducation, même mwana moke akoéduquer yo, même mokolo mpe akoéduquer yo, même moninga akoéduquer yo. Tant koobakisela nga kaka quelque chose, moi je m'en réjouis. Donc voilà, naza na problème nete jour nakosouhaitele mabe te, nakosouhaitele matanga te, parce que koki kokomela ete ekomeli ndenga. Je crois que jour nga nazala matanga, ata mosusu akoassiste nga, nayebi bien ntango mosusu, si et seulement si akozala na Congo ou si et seulement si il aura le temps, parce que esala mpe disponibilité na ye. Jour ye mpe akozala likambo, yeba déjà que nga na ozala. Nakenda na matanga ya bato ebele. Nauti kokende matanga ya artiste monene, ya guitariste Fabregas. Nayebi ye te, tomonana te, topesana, nayebi kutu te so topesana déjà mbote, mais nakendaki matanga na ye. Pourquoi? Parce que Fabregas déjà na ndeko, aza moninga. Voilà, même si on n'a pas le même âge, mais l'amitié n'a pas d'âge. Voilà, ntango encadré déjà bato mo boye, ntango azwi mpasi, soki boye koconsoler te, omona makambo mosusu, moto azwi likambo mo boye, etrouble, abeli mpe komi lokola neti moto abela banerfs, juste kaka mpo botikaki ye. Or ntango boye na ndeko aza na likambo, boye kosunga ye, elongolaka mpe, esoulageaka. Donc non, j'ai mes problèmes, mais je suis pas seul. Il y a des gens qui m'accompagnent, il y a des gens qui me soutiennent dans ce sens-là. Et en même temps, soki totikala epa na yo, tokoyokaki olobi oza hypocrite te. Donc so olingi moto, olingi mpena motema. Donc totika mpe moke na motali Fabregas. Fabregas consistaki, oui, mais kaka yo Héritier ozwaka plata. Bon, plata tolongoli nano. Plata, plata aza petit na nga. Donc voilà, petit na nga, vandaka na ndako na nga depuis 2001. Murmure susu ke yo moto oza à la base ya kotinda soki Neema Sente wana alonga mpo intégrer orchestre na yo. Tu trouves pas que c'est un peu de l'hypocrisie? Bakosi yo. Neymar Sente wana, Nzambe oyo tosambelaka kota aza, napesi ye mbote étant artiste, mais nayebi ye te, nasolola na ye te. Na orchestre na ngai naza na deux clavéristes, Shagi na Tito. Naza nao na posa ya kokabwana na bango te. Tito touti okende États-Unis, oyo bazongisa bango à partir ya Belgique. Moto abongo so nakoma ozwele déjà bato, bato bakoma ba 3 4 au moins. Atake ntango toke voyage mo boye, ezotinde kuta kima mpo amonake ewata déjà alinganga ta, azwelaka nga bato. La majorité bato balongeli banda okima biso mpo wani mpona Wenge Maison Mère. Toki na idéologie moko ya test R2, parce que texte, ntango bozosala batest R2, boza koengage bamusicien R2, parce que musicien oyo aza na place na yo take, ah, déjà naza na ba 3 4 doublure. Donc soki jour mosusu kaka nasali mbeba moto na ye retard, bakozwa doublure komoyemba na place na nga. Après wana badimine nga. Donc soki nazwi chance apoto, fo natikala mingi, batikala na bongo. Donc ngai yango moni nalingaka mambo batest te. Na ngai nanu orchestre, cohésion vanda. Donc voilà, Neymar Sente wana, so babeti lisolo moko pa Fabregas, faux et archi faux. Ngai nayebi ke bato bakomelaka mpenga, même na bapage na nga, même na bango na nga, sur peut-être Karine Mokonzi là, concert na bino nde nakoyeba ke oh, voilà explication boye boye boye, mais bamusicien na ye, never. Et en même temps, nabandi totikala, parce que mikolo oyo bajournaliste tomilite na mambo ya polémique esila. Polémique faut koma lokola ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, nani yango azozwa baballon d'or ebele. Donc cela veut dire nani azozwa batrophée ebele. Makambo mosusu nde ezalaki kala, JB na Wera. Donc tosouhaite yango susu te ezala. Ekomi époque ya kala. Sikoyo bokobunda sikoyo na mamotali batrophée. Fally atozwa deux trophées na Afrima Award. Réaction na, par rapport na yango? Je lui félicite, je lui félicite beaucoup. Félicitations à lui d'avoir porté très haut le drapeau du Congo, parce que quand il je pense que quand il montait sur scène, bah, tanga ekomboni ya pamba te, babaki la star de la République démocratique du Congo. Donc il est venu de Kinshasa, donc c'est notre pays, on est fier de lui. Moi personnellement, je suis fier de lui. Et esukaka wana te, azwa lisusu ebele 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 lisusu mpona kotombola kaka musique na biso. Azwa yango mpo na biso, mazwa yango contre biso te. Onaye te so comprendre nga. Voilà, azwa yango mpo na biso, parce que baprière na biso, ntango tosambelaka, neti nga ntango nasambelaka baka "Dieu bénit tous les Congolais", je pense que na prière na nga wana, ye mpe aza Congolais et artiste monene ya mboka na biso moko. Donc voilà, azwa yango mpo na biso, mpo eza batrophée na ye, mais ya bacongolais mpe bavotaka ti. Je pense que bato bavotaki na ba bacongolais. Ntango mosusu na vote wana, ndeko na nga moko mpe, to masa na nga moko mpe, to mosusu fanatique na nga moko mpe avotaki ye. Naye te sozo comprendre. Donc voilà, d'où eza ya biso. Eloko ya Congo, soki ezwi coupe, Tokoloba te ko Kabananga, Junior Kabananga moto atiaki bi bandeko ne basepela te. Biso tout toko se retrouver na nzela tozoyemba. Ntango mosusu kutu mpe tomona misusu mpe bamona nango ba joueur yango te. Mais fierté kaka ya drapeau. Donc voilà, azwa yango mpo na biso, azwa yango contre biso te. Yango wana. Merci beaucoup Heritier Watanabe, je crois jusque là ozo continuer kozala ex, explicite ndenge ozalaka clair ndenge bato mosusu balobaka. J'aimerais to zonga mwa moke na pembeni pembeni na yo. Les gens aiment bien dire que Heritier Watanabe na bandi bien, les gens aiment bien dire Heritier Watanabe abanda musique na ye, asalaka makambo na ye, akabwana na Wenge, donc esprit Wenge eza peut-être na makila, mais oza na style na yo. Yo moko ntango obandi album na oyebisa biso oye na musique intelligente. Intelligente. Mention intelligente wana euti ememi biso na intelligence, mais soki tozongizongi pembeni na yo à un certain niveau, hein, les mêmes personnes et puis biso on a analysé, on a compris à un certain niveau, c'est comme si Héritier Watanabe agarda mwa ki Wenge nde na style de vie na ye. Wenge baza na Sankara de Kunta qui se permet des fois bapropos bamakambo à l'égard ya baadversaire musical, tobenga yango bongo. Héritier Watanabe mpe aza na Karine Mokonzi, des fois qui se permet ndenge kino abenga yango piken piken na ba orchestre mosusu, na baprésident mosusu, na baartiste musicien mosusu. S'il faut Héritier Watanabe apesa biso na style ya gestion ya baorchestre, quelle différence existe-t-il to eza wapi entre Wenge Musique à Maison Mère na la team de Wata, na gestion ya succès, na gestion ya fonctionnement? Premièrement, excuse, les gens pourront juger comme ils voudront, en leur manière, mais moi, je suis pas ce que les gens disent. Voilà. J'ai ma façon de voir les choses. Je sais aussi changer. Je sais aussi perdre mes qualités et kosilika lokola baninga nyonso. Mpo nazalaki bomoto. J'ai mes failles, j'ai mes qualités. Donc j'ai mes défauts, j'ai mes qualités. Wenge nazalaka orchestre moko nalingaka trop. Parce que soki Nzambe abi abandela mokili na pona groupe na kobeta na neti na oponaka Wenge Musique à Maison Mère. C'est une maison que je maîtrisais bien et que j'aimais aussi beaucoup. Je me suis mouillé le maillot pour ça. Mais eza na makambo mosusu oyo na kati wana oyo ngai na façon de vivre na nga ekoleka te. Donc déjà mpo na nga nakoki kozwa yango lokola référence musicale te. Wenge Musique ya Maison Mère epa na nga, excusez-moi de le dire, ezalaka référence musicale te. Eza place nga na se bâtir, place nga bakolisi nga. Mais ntango naokende, nayaki na vision moko oyo nazwaki déjà ya Maison Mère, namonaki ça me suffisait. Naluka na créer su makambo mosusu ebakisama na oyo naza nango lelo. Nakobaluka te nata Maison Mère basali nini, nga mpe naluka nasala kaka bongo nde basali te. Mpo Maison Mère nde ezalaka wana, boule bazalaka nango wana, ngai nayebi yango déjà, nayebi fonctionnement nango, makambo tu wana. Donc voilà, Wenge Musique ya Maison Mère on Sankara a San, pardon, Wenge Musique ya Maison Mère a Sankara, la team Wata a Karine Mokonzi, je dirais non, faux et archi faux. Parmi mes porte-paroles, parmi les bouches autorisées d'Héritier Watanabe, le nom de Karine Mokonzi ne figure pas. Non. J'ai que trois personnes qui peuvent parler en mon nom. Il y a, premièrement, Dadi Moula qui est leur chef, suivi de Francis Dibaya et Sap Sap. Mais Karine Mokonzi travaille aussi avec moi. Aza membre à part entière, parce que aza nano à travers la RTG. Dadi Moula soko société to Francis Dibaya to Sap Sap obi asalaka su wapi, omona place mosusu te, azalaka kaka na la team Wata. Mais Karine Mokonzi azalaka nano mpe na RTG. Nakoma omona bango mpe lisusu na batracy Mbelenga banini, bambune ya ba télé-réalité na ye. Après aza mpe na mambo ya Héritier. Donc tu comprendras que elle a une vie, elle a aussi ses problèmes. Asangisa mpe na oyo yanga epa na nga. Karine Mokonzi joue le rôle d'attaché de presse mpo bato ebele baboyaka yango, misusu bandimaka yango. Donc nakoma mpe nakoma entre bato baboyaka na baoyo bandimaka yango. Karine Mokonzi joue le rôle d'attaché de presse. C'est quoi un attaché de presse? Bato avérifie non mpe attaché de presse elakisi nini? Attaché de presse eza membre à part entière kaka te. Attaché de presse oyo yo mpo un jour okokoma attaché de presse na nga, vu que so namoni oyo neti banda tosoli, namoni mpe ndenge okei na nga, bafrappe no pike na nga, nakoma mpe ke ah, à cause important na makambo na nga nazwa oyo edenga tokopere pour un temps. Jour namonaka Karine Mokonzi na mambo aki attaché de presse wana ekomi kodéranger, nakoki mpe koécarter ye. Mais Dadi Mula, soki na écarté, na écarté te, nalongoli ye mpo asalaka na la team, aza membre ya la team, aza ndenge moko na musicien, ndenge moko na nini. Karine Mokonzi, so tozo voyager, Eza sentiment na nga, naluka ata mosusu natia ye na liste ou pas. Mais Dadi Moula eza sentiment te, eza droit na ye et devoir na nga ya kovoyager na Vegeta na Eli Uleku basaka na orchestre. Mais le fait que Karine Mokonzi aza na ba guerre ebele, yango omoni esaka ba makelele nyonso. Internet ti bango nyonso bazongeli bino po ba comprendre que oh bazotombola Wata, biso tout tozongela bango na bino pe ah, babanda kobenga bino kutu ba journaliste na nga privé, bato ya internet na bato ya Wata, eh, nasomba bino na or nombreux boza boliaka na bino mpe lar na nga te. Donc voilà, Boss Life, porte-monnaie magique, c'est que baliaka lar fort, boliaka na bino mpe yango te. Mais ezali kaka que je vous ai reconnu, j'ai compris que vous avez quelque chose, que vous pouvez m'apporter quelque chose. Voilà, bien nango mpe bacomprendre, bazongeli bino mbango. Mabe nango mpe bino bobosani ke ah, moto tolalaka ne nzala comme bayeli biso ba 10 000, bobosani ye. Mais voilà, dans ce sens là, donc juste pour amuser la galerie, to omoni makambo ya ma musique ya kowela basi ya kosala nini nini, tokoki koya kosolola na télé te. Mais eza ba makambo oyo eyaka yaka yaka na bacontexte ebele, bamusicien ebele bawela basi oyo kuna azwaki mwasi un tel, oyo kuna azwaki mwasi un tel. Mais ngai proprement, on n'a pas de problème privé avec lui. Pour preuve, au moins Nati Lokole oyo aza pire mpe atunaka nga makambo moko sur l'avion oyo tokutana na avion. Soki Nati Lokole atunaki, ça veut dire que ayokaki yango quelque part po ya kotuna nga. Donc comme ayokaki yango, atuna ye, nga na expliquaki mpe ke ndenge tosololaki, nde mambo ekendaki. Mais les gens sont hypocrites. Mabe ya likambo oyo eza wana, les gens sont hypocrites. Je viens aujourd'hui, je dis Jazz, c'est mon frère, Jazz, je l'aime, Jazz Azarabo, il n'a pas froid aux yeux, il est un bon chroniqueur, il juge la musique bien. Bon. Mais soki ngo bima libanda na fini déjà végétaliste na Dadi Moula, so Jazz akomi na porte, bo taper 12. Lobi 12 te. Donc voilà. Nga sikoyo naza na défaut wana. Nga naza soki Jazz na yebi que Jazz, tu es mon frère. Donc na absence na yo, na na présence na yo, tu restes mon frère. Oyebi combien de fois yo oloba makambo oyo nga naomonaki etant mosusu mpe soki nga, mais mona atali yango na angle moko te, soki alobi boye, bon, soki natiki kosala yango, ekoempêche ye aloba yango. Donc du coup, donc na format mpe moko boye oza koéduquer nga, parce que éducation, même mwana moke akoéduquer yo, même mokolo mpe akoéduquer yo, même moninga akoéduquer yo. Tant kobakiselanga kaka quelque chose, moi je m'en réjouis. Donc voilà, naza na problème nete jour nakosouhaitele mabe te, nakosouhaitele matanga te, parce que koki kokomela ete ekomeli ndenga. Je crois que jour nga nazala matanga, ata mosusu akoassiste nga, nabi bien temps mosusu, si et seulement si akozala na Congo ou si et seulement si il aura le temps, parce que esala mpe disponibilité na ye. Jour ye mpe akozala likambo, yeba déjà que nga na ozala nakenda na matanga ya bato ebele. Nauti kokende matanga ya artiste monene, ya guitariste Fabregas. Nayebi ye te, tomonana te, topesana, nayebi kutu te so topesana déjà mbote, mais nakendaki matanga na ye. Pourquoi? Parce que Fabregas déjà na ndeko, aza moninga. Voilà, même si on n'a pas le même âge, mais l'amitié n'a pas d'âge. Voilà, ntango encadré déjà bato mo boye, ntango azwi mpasi, soki boye koconsoler te, omona makambo mosusu, moto azwi likambo mo boye, etrouble, abeli mpe akomi lokola neti moto abela banerfs, juste kaka mpo botikaki ye. Or ntango boye na ndeko aza na likambo, boye kosunga ye, elongolaka mpe esoulageaka. Donc non, j'ai mes problèmes, mais je suis pas seul, il y a des gens qui m'accompagnent, il y a des gens qui me soutiennent dans ce sens là. Et en même temps, soki totikala epai na yo, tokoyokaki olobi oza hypocrite te. Donc so olingi moto, olingi mpena motema. Donc totika mpe mwa moke na motali Fabregas. Fabregas oassistaki, oui, mais kaka yo Héritier ozwaka Plata. Bon, Plata tolongoli nano. Plata aza petit na nga. Donc voilà, petit na nga, avandaka na ndako na nga depuis 2001. Murmure susu ke yo moto oza à la base ya kotinda soki Neema Sente wana alonga mpo intégrer orchestre na yo. Tu trouves pas que c'est un peu de l'hypocrisie? Bakosi yo. Neymar Sente wana, Nzambe oyo tosambelaka kota aza, napesi ye mbote étant artiste, mais nayebi ye te, nasolola na ye te. Na orchestre na ngai naza na deux clavéristes, Shagi na Tito. Naza nao na posa ya kokabwana na bango te. Tito touti okende États-Unis, oyo bazongisa ye bango à partir ya Belgique. Moto abongo so nakoma ozwele déjà bato, bato bakoma ba 3 4 au moins. Take tant toke voyage mo boye, ezotinde kuta kima mpo amonake ewata déjà alingaka nga, tazwelaka azwelaka nga bato. La majorité bato bawenge banda okima biso po wani mpo na Wenge Maison Mère, toki na idéologie moko ya test R2, parce que texte, ntango bozosala batest R2, boza koengage bamusicien R2, parce que musicien oyo aza na place na yo otake déjà naza na ba 3 4 doublure. Donc soki jour mosusu kaka nasali mbeba moto na ye retard, bakozwa doublure akomoyemba na place na nga, après wana badimine nga. Donc soki nazwi chance ya poto, fo natika mingi batikala na bongo. Donc ngai yango moni nalingaka mambo batest te na ngai nanu orchestre cohésion vanda. Donc voilà, Neymar Sainte wana so abeti solo moko pa Fabregas, faux et archi faux. Nga nayebi que bato bakomelaka penga même na bapage na nga, même na bango na nga sur peut-être Karine Mokonzi là concert na bino nde nakoyeba que oh, voilà explication boye boye boye, mais bamusicien na ye, never. Et en même temps, nabandi totikala parce que mikolo oyo e bajournaliste tomilite na mambo ya polémique. Esila polémique, faut koma lokola ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Nani yango azozwa baballon d'or ebele? Donc cela veut dire nani azozwa batrophée ebele? Makambo mosusu nde ezalaki kala, JB na Wera. Donc tosouhaite yango susu te. Ezala ekomi époque ya kala. Sikoyo bokobunda sikoyo na mamotali batrophée. Fally atozwa deux trophées na Afrima Award. Réaction na par rapport na yango? Je lui félicite, je lui félicite beaucoup. Félicitations à lui d'avoir porté très haut le drapeau du Congo, parce que quand il je pense que quand il montait sur scène, bah, tanga ekomboni apamba te, babaki la star de la République démocratique du Congo. Donc il est venu de Kinshasa, donc c'est notre pays, on est fier de lui. Moi personnellement, je suis fier de lui. Et esukaka wana te, azwa lisusu ebele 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 lisusu mpona kotombola kaka musique na biso. Azwa yango mpo na biso, mazwa yango contre biso te. Onaye te, so comprendre nga. Voilà, azwa yango mpo na biso, parce que baprière na biso, ntango tosambelaka, neti nga, ntango nasambelaka baka "Dieu bénit tous les Congolais", je pense que na prière na nga wana, ye mpe aza Congolais et artiste ya monene ya mboka na biso moko. Donc voilà, azwa yango mpo na biso, mpo eza batrophée na ye, mais ya bacongolais mpe bavotaka ti. Je pense que bato bavotaki na ba bacongolais. Ntango mosusu na vote wana, ndeko na nga moko mpe to masa na nga moko mpe to mosusu fanatique na nga moko mpe avotaki ye na ye te, sozo comprendre. Donc voilà, d'où eza ya biso. Eloko ya Congo, soki ezwi coupe, tokoloba te Kabananga, Junior Kabananga moto atiaki mpe bandeko ne basepela te. Biso to tokose retrouve na nzela, tozoyemba. Ntango mosusu kutu mpe misusu mpe bamona nango bajoueur yango te, mais fierté kaka ya drapeau. Donc voilà, azwa yango mpona biso, azwa yango contre biso te. Yango wana. Merci beaucoup, Héritier Watanabe. Je crois jusque là ozo continuer kozala explicite ndenge ozalaka clair, ndenge bato mosusu balobaka. J'aimerais tozonga mwa moke na pembeni pembeni na yo. Les gens aiment bien dire que Héritier Watanabe na bandi bien, les gens aiment bien dire Héritier Watanabe abanda musique na ye, asalaka makambo na ye, akabwana na Wenge. Donc esprit Wenge eza peut-être na makila, mais oza na style na yo. Yo moko, ntango obandi album na yo, biso oye na musique intelligente. Intelligente. Mention intelligente wana euti, ememi biso na intelligence. Mais soki tozongizongi pembeni na yo, à un certain niveau, hein, les mêmes personnes et puis biso, on a analysé, on a compris, à un certain niveau, c'est comme si Héritier Watanabe agarda mwa ki Wenge nde na style de vie na ye. Wenge baza na Sankara de Kunta qui se permet des fois bapropos, bamakambo à l'égard ya baadversaire musical, tobenga yango bongo. Héritier Watanabe mpe aza na Karine Mokonzi, des fois qui se permet, ndenge kino abenga yango piken piken, na ba orchestre mosusu, na baprésident mosusu, na baartiste musicien mosusu. S'il faut Héritier Watanabe apesa biso na style ya gestion ya baorchestre, quelle différence existe-t-il to eza wapi entre Wenge Musique ya Maison Mère na la team de Wata, na gestion ya succès, na gestion ya fonctionnement? Premièrement, excuse, les gens pourront juger comme ils voudront, en leur manière, mais moi, je suis pas ce que les gens disent. Voilà. J'ai ma façon de voir les choses. Je sais aussi changer. Je sais aussi perdre mes qualités et kosilika lokola baninga nyonso. Mpo nazalaki bomoto. J'ai mes failles, j'ai mes qualités. Donc j'ai mes défauts, j'ai mes qualités. Wenge nazalaka orchestre moko nalingaka trop, parce que soki Nzambe abi abandela mokili na pona groupe na kobeta na neti na oponaka Wenge Musique à Maison Mère. C'est une maison que je maîtrisais bien et que j'aimais aussi beaucoup. Je me suis mouillé le maillot pour ça. Mais eza na makambo mosusu oyo na kati wana oyo ngai na façon de vivre na nga ekoleka te. Donc déjà, mpo na nga, nakoki kozwa yango lokola référence musicale te. Wenge Musique ya Maison Mère epa na nga, excusez-moi de le dire, ezalaka référence musicale te. Eza place nga na se bâtir, place nga bakolisi nga. Mais ntango naokende, nayaki na vision moko oyo nazwaki déjà ya Maison Mère. Namonaki ça me suffisait. Naluka na créer su makambo mosusu ebakisama na oyo naza nango lelo. Nakobaluka te nata Maison Mère basali nini, nga mpe naluka nasala kaka bongo nde basali te. Po maison mère nde ezalaka wana, boule bazalaka nango wana. Nga nayebi yango déjà. Nayebi fonctionnement nango, makambo tout wana. Donc voilà. Wenge Musica Maison Mère, on Sankara. A San, pardon, Wenge Musica Maison Mère a Sankara. La team Wata a Karine Mokonzi. Je dirais non. Faux et archi faux. Parmi mes porte-paroles, parmi les bouches autorisées d'Héritier Watanabe, le nom de Karine Mokonzi ne figure pas. Non. J'ai que 3 personnes qui peuvent parler en mon nom. Il y a, premièrement, Dadi Moula qui est leur chef, suivi de Francis Dibaya et Sap Sap. Mais Karine Mokonzi travaille aussi avec moi. Aza, membre à part entière, parce que Aza non à travers la RTG. Dadi Moula sur le société, tout Francis Dibaya, tout Sap Sap, Obi, Aza la Ratsou Wapi. Au moins la place Msouté. Aza kaka na la team Wata. Mais Karine Mokonzi azaka nanu pe na RTG. Na koma mona bango pe susu na ba Tracy Mbelenga, ba nini, ba, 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 ba télé-réalité na ye. Après, aza pe na mambu ya héritier. Donc tu comprendras que elle a une vie, elle a aussi ses problèmes. Asangisa pe na oyanga. Et pas nanga Karine Mokonzi joue le rôle d'attaché de presse pour atubele ba boya rango, misu ba ndima rango. Donc na koma pe obli-, na, na koma entre bato ba boya na ba oba ndima rango. Karine Mokonzi joue le rôle d'attaché de presse. C'est quoi un attaché de presse? Bah, toi, vérifier, non, pas attaché de presse, il a que c'est nini. Attaché de presse, c'est ça, membre à part entière, karaté. Attaché de presse, c'est ça, yo, pour un jour, comme attaché de presse, nanga, vu que ce n'a moni, oh, net, banda to sol, na moni pe, ndongo ke nanga, ba frappe no pique nanga. Na koma mteke, ah, à cause important na makambo nanga. Na zo, oh, edenga. To coopérer pour na, pour un temps. Je n'ai que Karine Mokonzi na qui attaché de presse wana et comme ko déranger, na ko pe ko écarter. Mais Dadi Moula, ceux qui n'a écarté, n'a écarté te na longoli. Pour asala na la team, aza membre à la team. Aza ndenge moko na musicien, ndenge moko na nini. Karine Mokonzi so tozo voyager, eza sentiment nanga, na lukata musu na tchè na liste ou pas. Mais Dadi Moula, eza sentiment, eza droit na ye et devoir nanga. Ya voyager na végéta, na eli uleku, basara na orchestre. Mais le fait que Karine Mokonzi aza na ba guerre ebele, yango moni sara ba makelele nyonso. Te, na ntango na ye kozwa bango na ye omona ke, oyebi soki nga nalakisi yo telefone nango, okamwa makambo mosusu bato bakomelaka nga, onyomnaki, ah, na ye pa akomelako, okamwe. Mais comme naza na respect ya bato, nako se exposer pe ba vie ya bato te, po nayebi lobi ya moninga te, nakoya kobebisa pe vie ya moninga te. Nakoloba ni lobeso neti lo obi nga ntango naosala orchestre na nga, nayebaka ke donc jour naolongwa, naokende na nzela moko na lobeso. Oyebi mpasi nini nga namoni nango na lobeso? Ntango bazweli lobeso, animateur auti epa Sheta. Merci mwana. Lobeso wana basali ye bo. Makambo mosusu nakoloba na télé te, mais lobeso wana ndako na ba niveau moko ya olela ke, ah, abandi oganga. Oh. Calme. Lobeso. Pesa temps na temps. Yaya nde ayebi na kobwaka cri. Aza na bon animateur, Bercy mwana. Mais yo pe soko mi pesi kaka temps ya ko travailler sérieusement. Oluka liduso kobima. Et Dieu combat pour les justes. Tant que misi album, créer aussi la succès. Muselwe, Lobeso. Azongela penga. Ah, wata na sedaka, na perdaka contrôle. Akomaka bilela lela moko kondima te. Mais comme Nzambe abundelaka ba juste, a défendaki ye, moi ke kombone et akozonga, pe orchestre ezongisi valeur na ye. Donc voilà, tant na olonga na ba naki ba pire nga ba Olivier, ba Lobeso, ba nini. Mais ba ba pire nga pe nyonso ba ya te, neti Tade. Pire nga ya ndenge ya moke te, ma ya te. Donc comprendre que pire yo nyonso ko travailler kana yo te. Donc voilà. Dans son soir. Arnaqué, ceux qui voulaient faire pire yo, arnaqué. Arnaqué, arnaqué siko différemment. Arnaqué c'est quelqu'un oyo même temps aye maison mère na pesa maman ba focal na ba nzembo nanga. Parce que naza na défaut na koka na koka mona te muto osala mambo bien. Nga so muto osala mambo bien faut na tiker l'espace. Et remarquer na ba nzembo nanga. Nzembo nanga liboso confession intime. Miel de son sala vocal. Non non non, ne me quitte pas chérie Congolo. Voilà. So bandi oka na par amour. Tade na Fabregas na Olivier basala ba vocal. Na confession intime ba dio na na, na Boalotin. Donc voilà. Cappuccino na par amour vocal. Il a laissé qui soko bona yo loba. Tika ndeko. Donc ngai so muto osaka eloko bien funa zoye. Il faut pes, il faut pesa ngelo bien na yo za nango. Donc voilà dans ce sens-là. Les réactions Arnaqué, ouais. Donc nasepelaka déjà na ye ntango oye na ah, oza na banzela, ozopesa biloko acheta, ozopesa makambo oyo tolukaka. Il faut toboma na ngai na yo, faut toyemba ensemble, mpo ngai nalingaka concurrence wana. So bana mai bazoyemba bien, ça me pousse aussi à beaucoup travailler mpo na kolinga te ke ya lekanga. Donc etinda ngai nasala baeffort. Donc yango moni bongo. Mais hormis ça, c'est parce que d'abord c'était mes frères et batalisaka nga grandeur ya niveau na posa nini baza na besoin bazala na nga. Touta voyage na Angola, ntango baye na nsima mama moke tokoze na soir, namoni lokola neti Olivier yango ayebishe ngai osala bavantine nsi bango, tokoze na soir, tokutana na soir. Na soir babenga nga pa Olivier oyo oza nga nazali na Matonge. Nasi bon, naa na Matonge, mais Matonge na boîte moko toza na ba Eric Furi na baprésident Daniel Masaro, bato baleki ebele, moyen boya awa eza te. Tokutana ta na baville na nini moko boye, baetris hotel calme, bato baza te, tosolola bien, parce que nalingai te bavanda na nga kote bato bamona bango, bafunda bango, bakobengana bango na orchestre, babayesanga te. Biso tozoyaka na Matonge wana. Donc na comprenaki ntango bayeka na Matonge, totali na bachali na bia, c'est un ras-le-bol. Donc les frères, ils n'ont plus le cœur na eloko baosala, ils veulent tenter autre chose. Bon, mpe nga na rassurer bino, rien. Natuna arnaqué et ses frères, olingi nasala eloni abi wata nde na abona na poso opesa nga rien, mais yebaka ke nga naza mpena musicien, naka na posa musique, mais naka na faille moko. Ata na badiscussion na entre bayaya, eloko kaka epolisaka nga, naza propre, baspe makambo tu car makambo tu, mais nakenda poto te, ezalaka neti vide moko boye. Olivier, olingi nasala eloni? Ah, nga na ye nayeke na ye pa orchestre, ndeko ya frère nayeke shenga so moi ka nde bokoze na nga, boza na besoin eloko te. Donc orchestre na nga bozwa loi ya bino na nde bana mai bakota. Pourquoi natiaki bango na liste ya poto? Mokili baye mpo na poto, baye mpo na boyeboye, so bake poto bakokima. Nga sikoyo nalingaki te na bomela bango image artistique, parce que pour moi c'est l'image artistique qui comptait. Natia bango na liste ya poto, mais arnaki azalaka na refus moko ya visa na maison Schengen na orchestre autaka avant maison mère. Ntango ya koya, tokoti bademande bango na Kunzardo, bautai epa Asheta, biloko na bango, misapi na bango ebimi nde bapimela bango visa. Mais bazali na liste ya Olympia, po je crois pas ke nakoki kobeta Olympia sans Kunzardo. Plata ye moko abwaka balikolo te, kosimba te. Tant tokende na lela Olivier mpe tokenda bien, bana mai bakenda, bana mai basalanga mpe honneur wana, bazonga. Parce que arnakula ndenge akendaka te, donc nakomi lokola na dette moko, po Kunzardo akenda déjà poto pa Ferre Chair de Poule. Donc sikoyo etaleminake, ah, mwana mai eloko ya ndako lelela mpe eloko ye azangi susu États-Unis, faut tokota na yo. Donc jour nakota na bamission liboso, nakota na ye na Kunzardo, na bamission to bakokota après, mais bino faut kozwa visa même jour na nga. Tokota, toza bango visa, tozokende, bazongisa bato tout sauf kaka mutu nano akenda poto te, passeport ne vierge oyo wapi. Seul visa aza na passeport ne, seul timbre kaka ya États-Unis, mais bato baza na bavisa baschengen banini, bazongisa bango tout, batika ye. J'avais compris que c'est un artiste, Nzambe alinga ye mpe ke amonisi mpe kaka poto yango mpo complexe wana elongwa, akomobeta sikoyo ndule na ye. Tant toke akokima kuta kima eh, bato ngai nakenda Canada, natika ye. Oyebi, toye okuta na arnake journée, tozonga lobi leo na butu, arnake aya, nayoka pasi fort nde kutu toza bo azokende so États-Unis. Ok, ye moko na ngai nasali honneur wana comme aza na visa. Totala champion voile mpe aza na visa na baoyo baa na visa bakende. Ntango mosusu ngai nakolanda bango mpona okende pa musique ba le 18 novembre. Donc voilà, mpona ngai namonake nalinga nalongola mpe biloko bapoto yango eza nango eloko te. Eza soki otali mpena na bandenge moko boye, eza nango mpena rien, mais tellement toza mitema mabe na ndule, tomaka lokola soki natiki neti naopesi makambo neti akomata neti akomisanga ennemi te. So akomisi yo ennemi, Nzambe akobosana mablamu oyo osalela ye te. So atuni question wana, je crois na suka question, to toyeba mpe na valeur réaction ya bandeko na biso ya la team Wata. Ça veut dire que ba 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 oyo bandeko bazalaki na biso déjà na team Wata, et puis est ce que otenaki compte ya réaction ya Wenge Musique Maison na bafanatique oyo balobaka toujours Héritier, on irait souci na ye eza kaka abundisaka tout le temps maison mère, koya na bango? So tenaki compte ya biloko wana teke koyaka na derrière les dos na pendant kozoyede bandeko na yo? Non, nga naosala makambo na nga, naotala mpe makambo bato baokanisa te, parce que maison mère kuna alingi mpe obeta so masolo nango te, po tona obeta masolo nango trop eza lepasi. Donc naza nango mpena na tete te. Certes bato bakolobaka kaka te, mokili ebanda olobaka kaka. Ata nazwaki bango mpe te, soki bayaki eke nazwaki bango mpe te. To nde bayaki so na meme bango na poto te. Bato balingi balobaka tala ndenge azwi bango, adimine bango, amemi bango poto, talakisi bango ke baza rien nini nini. So napesi bango valeur wana nake na bango, mokili ekoloba mpe kaka. Mais kozwa bango mpe nasololi na bato oyo toka na bango, le Mishka, le Miyembe, le Seda, le nini. Kozwa Olivier na arnaque ezokosa nga te que Seda, Mishka na Diego bakomi pamba, non. Pour preuve, bazalaka nanga kaka bakendaki mpe mikili. Donc na sens wana siko problème ezozala mpe moko eza na baartiste mosusu baza artiste complet, misusu baza mpe complet te. Tant mosusu tant toke concert neti ya Olympia, moi dans ma tête directement nao calculer nani ayebi kobina mpona Olympia. Faut tosala spectacle, nao cible bato bayebi kobina banini nini. Tant mosusu oyebi koyemba, moyebi kobina te. Yango motala sikoyo ke ere akore yo osani. Donc mieux vaut totya moto ayebi koyemba, ayebi mpe kobina. Yango mikolo tozoforce Jires asala baeffort, ayeba mpe kobina, mpo ayebi koyemba makasi mais danse mo mobulu. Donc dans ce sens là nasololaka na bana mai tuna telisa bango mpe importance ya Olivier na arnaque, mpo nazalaki na kozanga voix wana ya arnaque tierce wana oyo moto ayebi nga. Tuma toyemba ne trop album mpe na Wenge, toyemba ne mingi baconcert, ayebi nga mwa. Donc ayebi question na ke boye na soutenir Wata, na couvrir Wata, nasalela Wata banape. Donc ayebi nga tellement bien, nazalaki na besoin na ye. Nasolola na bana mai mpe en plus bamishka, ba Diego akola na Olivier quartier moko, babuta baorchestre ya quartier. Donc batala bango baninga déjà depuis kala. Mishka na arnaqué bana quartier moko déjà na balimete na bango. Donc comprendre que bayebani, yebani na bango, cohabitation ezalaki facile. Dernière question, Héritier Watanabe, avant d'arriver au micro de Vincent. Événement moko récent, moi j'étais na club, ok, ko assister papa na yo na musique, hein, papa chéri JB Mpiana. Komata na yo, vieux alobi moto na tembe ye yo. Personnellement, esalaki yo ndenge nini? Et puis raison na yo ya visite na papa chéri ezalaki nini, Héritier Watanabe? Moto na tembe ye yo oyo moto aoloba ngo na nga na okeba nciki azaka déjà mokulu ya bankulu, leader charismatique wana. Nga dimi kundule te. On demande pas beaucoup, on demande que ça. Bavieux na biso toyebi monene na bango, babeta bastade de Martyr. Biso ta mosusu tuzi tokokufa tobeta te. Basala makambo ebele na baafrike. Nga na ndokende na le roi de la forêt, le roi de la forêt ndo abeta bastade na omoi. Bamisien lelo baomimona minene, balakisa biso bavideo ke abeti na stade na Benin, abeti na stade. Biso tokanda obeta na Maison Mère, bastade na baport Gentil. Werason na Port Gentil na stade plein, na Libreville stade plein. Lelo basuccès comme nango moto azoloba, mais est ce que eza mpenza makambo oloba? Toyebi minene na bango, mais babosana te ke tozali baboyi na bango ti toyebi bango nde tobanda kobinela, tozotoka, tokotela bango bambongo oyo bakabola mpe na biso te. Pour être franc, bambongo na bango, baza na bavilla, baza na bamillion, baza na baimmeuble. Il fallait batala ke ah, bana oyo baza na besoin kaka ya mwa reconnaissance. Ngai nakovanda jamais nazela le roi de la forêt apesanga 10 000, 20 000, 50 000 dollars. J'ai pas besoin de ça. To souve apesanga 10 000, 20 000, 15 000, non. Oh, mopao, j'ai pas besoin de ça. Mais ntango nasali eloko ya bien, nabi te ke aire tout bandima nga. Même soki nasali eloko ya mabe to nasali eloko ya bien eke nazwi reconnaissance ya grand homme. Avant nano aza grand artiste, aza nano grand homme ya moto lokola Souve, papa chéri. Eh, nalala te jour wana, nalekana na donc na baya, na baya bachemp, na baya nayebi ku aire nalele te. Naotake mokulu andimi ayebi na moto na tembe. Oyebi, otali bavideo yango, nga nayebaki teke ezali bongo. Naye koyeba yango na ntongo ntongo batindeli ngango na bato to na milisa bange oka histoire d'amour na ngai. Nasala vie surprise ke ngai nayemba DDD, asengai ngai nayembele DDD, nakotisa yango mpo acomprendre ke ngai mpenza naza musicien. Mpona ndenge mabe te, na bagénération na biso toyebani, eza na bato bayebi koyemba, na bato mosusu baosala mpe musique esimbeli bango, na misusu mpe bayebi mpenza musique. Donc na ngai nalakisa vieux ke nzembo ya DDD oyo okoki koyeba te ke nayoka mpe mayele eshe yo nazwilisa ponge nakotisi. Donc natali nde vieux aleli. Omoni na video wana nde na comprenaki ki ye JB Mpiana. Donc omoni bango nyonso ye asala wana ecompte susu eshenga. Natali, natali le cœur de la personne. Oyebi soki opesi moto esengo, amanifeste esengo, po eza na moto mosusu azolingo asepeli mpo alakisa bato ke ayambaki oyo akabeli oyo balarve kote monaki aleleli ngai. Aleli te ke soki Wata, po déjà naza mokie na misu, naza déjà mokie na misu ne, mais na comprendre que aleli talent. Napesi ye makambo oyo alingaka yoka, po à part kozala musicien, tozalaka na bafan, mais biso mo mpe tozalaka bafan ya bon boulot. Voilà, omokaki moteya malamu ya vie wana. Na comprendre pourquoi na orchestre na ye bato ebele baza na bawumela. Na comprendre yango, na comprenaki yango jour wana, parce que eza eza seul orchestre, il faut to reconnaître que bato basala ba plus de ba 15 ans, 20 ans, baza kaka ti lelo. Nga na comprendre na ndako asala neti bazalaka na esika okende, bamona nde ndenge oke te par rapport à moto bango bavandaka na ye. Aza mpenza motu malamu. Mokolo bambinga mbongo ya liboso, bambinga ya mibala, bambinga ya misato, ya 4e na 5e, ayebisinga: "Ah, yo kutana beso balaro te, yo ozalaka na balaro no ja, yo ozalaka ja boss live." Nabi: "Ah." Donc ça veut dire que vie azwaka mpe temps na ye, malgré grandeur ne ya koyeba bapeti na ye moko moko. Je pense qu'ase limité kaka na nga te. Nauta komona Tutu Kaluji na Bill Clinton na anniversaire na ye, na video bakenda. Tutu Kaluji aza ancien musicien na ye, bato ya kulenda bakenda, balongwa chez ye. Shai Ngenga, natalaka na ndule mo bo, Shai Ngenga akeki mpa na ye. Donc ça veut dire, po voilà, omonake bato, soki moto aza malamu, bato baoya vers ye, baoya na makolo na ye. Yango Jésus pendant balaisser les enfants venir vers moi. Donc biso mpe toki kaka pa vie mpo na bonne. Tolobi mpe teke misusu wana bamiteya mabe, mpo nga bato basoutenanga lokola baprésident Félix Wazeko basoutenanga. Donc voilà, naza reconnaissant na bango. Donc Quadra kutu koloba te, aza parmi les rares artistes banda na maison. Mota, ah, nayoki album wana, mais vraiment nga nasepeli na kaka na neti album ya Pechu wana, album neti ya Pechu wana. Wata wana nayebi azotumola mutu na ye, mais azokumisanga wana na maison mère, baremise reprise bagi malela bani. Donc c'est quelqu'un, baza bato bazosepela no na art. Nga na besoin moto alingaka nga na kibomoto na nga te, mais soki nasali ata mo eloko ya bien. Voilà, chers amis téléspectateurs. Nakozala ne reconnaissant na acte wana. Eloko wana bato bamoni yango na misu kaka boye, baokanisa lokola neti ngai nake pa Papa Chéri mpo nasala Werason motema pasi. Oui, parce que tojugeaka kaka mabe. Nga avant nayeba Werason, nayeba ye Papa Chéri. Ye moto amemanga na makolo, alakisa nga mokili. Voilà, mais moto apesanga chance nazala oyo naza, moto atonganga eza Werason. Soki naboyi Werason mpona Papa Chéri, ça veut dire que nga naza inconscient. Nga mpe lelo napesa bato bachance na orchestre na nga, bakoboya nga mpe mpona moto mosusu. Mais nde il faut to reconnaître mpe que nazala mpe musicien Papa Chéri. Donc soki nake pa étranger te, nake pa papa bato te, nake mpe pa vie na nga, aza mpe na liloba sur nga. Voilà. Héritier Watanabe, en tout cas, ce n'a une question, je pense que. Maloba te na kati, pardon mpena, excusez nga. En plus, ntango nalongwaka maison mère, oyebi banda oloba ni nga na misia maison mère te, na banda na maison mère te, na banda na BCBG. Oyebi nga ka bazobamba babosanaka te, bazobamba babosanaka, barejetaka mpe nga ke yazala na émission na biso te, ya utaka BCBG. Soki nake pa Papa Chéri, nake mpona kotumola te, nake mpona nake funda. Bato baotuna nga kutu makambo Papa Chéri alobaki nanga na litoi, na garde yango jour na koloba. Voilà, mais Héritier Watanabe, Héritier Watanabe, oyo ozala événement ezali lelo. Toyebi que baartiste musicien ebele oyo mpe balongola baorchestre mosusu, tomona ndenge baleader na bango baataka bango, babundisa bango même na banzembo, mais tomona bagarda mwa estime na mwa respect moko envers baleader na bango oyo mpo ozalaka nango, malgré moi baentourage, peut-être bato mosusu, bato oyo oza na bango, parce que yo moko en solo toyebisanga même na video moko que tolakisi yo video oyo ozosatake na le roi de la forêt ezalaka te. Mais au moins toza na bavideo ebele oyo ya bato baza zingazinga na yo oyo basatakaka na Werrason. Mais lelo, Héritier Watanabe, quand ozoyoka ata mosusu papa oyo apesa yo makambo, doit le dire, Werrason, qui réclame que oza ingrat envers ye, s'il faut réagir par rapport, parce que il est dit tout haut, boza baingrat bino bano oyo abimisi envers ye, on peut parler de ça? Jazz okenda ntiki e, Jazz okenda ntiki, Vincent okenda ntiki, Thierry okenda ntiki, Stemay okenda ntiki. Mot ingratitude, tosuka nao na mot ingrat. Eza nini? Mwana mosala fois, soki mwana mosala reconnaître patron te, yango nde ingratitude. Bongo soki mpe patron areconnaître mwana mosala te na mosala asalela ye, eza nini? To utiliser mot nini? Ingratitude mpe kaka te. Ingrat qui sait soki eza biso nde toza ba ingrat to ingratitude ezowuta kote mosusu. Totouchaka bamots, bamots sensible wana, bamots wana eza makasi, les gens l'utilisent kaka boye. Ngai nalongwe maison mère, nasali kaka conférence de presse, nafinga te, nalobi eloko te, nalongwa mpe na lettre ya démission. Jour ndeko no Papi Mboma ayamba le roi de la forêt, oyebi le roi de la forêt asala nini? Na page moto atourne mpe na page, yo olingi nga nasala nini? Yo olingi na bandolo bamakambo ne to olingi na ndako ocomprendre? Mais ndenge ndenge okendenge pa papa chéri JB Mpiana. Ouais, continue, continue. Tourne page, yo comprendre, oyebi eloko, oyebi eloko kotourne page. Mais est-ce que ça va fier lelo, ça va esengo lelo ndenge yo na bokoma lelo? Pourquoi pas effort osalaki mpo okende pa papa chéri, bamona yo mpo okende pa papa na yo? C'est-à-dire, on peut s'attendre un jour na réconciliation moko boye, ndenge tomonaka ndenge osalango pa papa chéri JB Mpiana, tu peux aussi le faire, oke mpe na pa na ye. Mais sikoyo boye bato bakoloba héritier papa oyo, papa kozwa position, parce que on doit le reconnaître que ajoua mpe rôle ya papa pa na yo. Nasalaka nini yango période wana? Mpo nalobaka nanu ku te, nalongwe kaka, nasala lettre d'émission, nasala émission te. Donc eloko na malonga ku nasala te, album te, eloko te, eloko te. Bino fo boyede bavie na biso mpe boyesa bango. Omoni vie, bino moko boyaki mpe na wenge na bino mobimba, mais bokabwanaka pour vos intérêts. Bakabwanaka te mpo nzembo moko bawelaki nzembo te, bakabwanaki mpo na baintérêt na bango. Oyo alingi akoma plus d'argent, oyo alingi akoma na ba plus de moyens, donc bakabwanaki. Lelo mpe bazwa mpe oyo balukaki ndenge moko mpe biso mpe tolukaka. Donc ntango navandi boye, arnaque kozala na nga, ntango akokóma na makambo moko bo bajongo bakoma propose bambongo mpona baalbum banini, ekosenga longwa wakende to Olivier to Diego to Mishka. Nga fo na comprendre ke baposa oyo nga nazalaka na yango wana, bango mpe bakomi na yango lelo. Ta mosusu bana baposa mosusu te, mais lobi ekoya. C'est ça, kokende pa le roi de la forêt, nga nakoyokela yango soni te. Héritier Watanabe. Azalaki mwana mosala na ye. Donc soki nake na nga, donc ata kuna akomi na milliard, jamais le roi de la forêt akokoma mwana mosala na nga. Ezalaka ke ti oyo azalaka mwana mosala. Oyebi, bon, napesa astuce moko eza politique, mais nakoki mpe koloba yango. Président na biso ya mikolo, Joseph Kabila, tolongole nanu mwana ya président na biso akala, Mzee Kabila, mpo azali papa na bango, aza papa na bango, azalaki mpo akufa déjà, mais azalaki soda na ye, azalaki général na ye. Ndenge akoma président boye, elongoli histoire ke azalaki général ya Mzee. Donc aza kaka général ya Mzee. Donc ntango tobasaka mambo ya bafondation, Mzee ayaka gumbamaka mpe, pas seulement kaka mpo azali papa na, mpo aza papa na ye, azali papa na ye, mais mpo azalaki mpe mokonzi na ye. Ye akokoma mokonzi na ye te, nde monga mpe na okoma jamais mokonzi ya le roi de la forêt. Mais quelque part, oyebi ke mikolo tozoleka situation moko boye, baguerre ya baporte parole ya dede wenge. Komona héritier kokende epai ya papa chéri, eza mpe quelque part te koalimenter sous conflit ya JB na Wera? Non, non, même pas, même pas. Parce que toyebi déjà ke bokoma okende sikoyo pa papa chéri, mpo oyebi ke comme ye na président no, ex président no, boyokanaka te, boya sikoyo na ngambo na ye mpo bosala Non, même pas. Oyebi, première fois nake musique ya bato yango wana, non, nakenda musique banda na banda musique, non, nalongwa même temps naki na maison mère, badoyen Limbunda banda oke BCBG, bamusicien ebele banda oke pa papa chéri na maison mère. Frère, bakendaka mpe tamosu mwa 1500, mwa 3000, aza na mbongo aloyer te, papa chéri afuteli kaka. Non, toangi na maison mère, naza le seul artiste nakenda na ndako ya ni papa chéri, ni Kofi, ni Wazekwa, ni mutu moko nazwa ata enveloppe mpo nasala likambo moko. Pourquoi? Parce que moi, je me disais, naki image ya le roi de la forêt, naki nga parmi ba pire petit. Donc nga faye nakufa kaka mpo na ekolo, nakozanga, nakozwa, faye nakufa mpo na ekolo. Donc dans ce sens là. Mais n'oublions pas aussi, parce que bino booloba boye, mpo ta mosusu lelo mwa BM, mpo ta mosusu mwa lelo mwa rep, bato baye bongo. Soki bato bayaka te to ba BM wana, ba DDD, batuta na ebeta ete bongo bosenga nga nakendela samba, nakende koyembela papa nanga na bakomba nyonso nga nazwaki. Soki ta mosusu down bongo bosenga, parce que komba wana oyo banda osalisa ngai na bamédia, na bapresse, ezalaki mpo esimba te. Lelo kutu mwa chance ezali yango, tokobeta lisolo bongo. Soki esimbaki te, bamisusu mpe baka fragile, basali album bo esimbi te, ndule bato bayaka te, susi wana nakufi. Bino bongo bolobani, botalaka nanu mpe botali, ah, aza mpe moto te. Parce que bino bomonaka que bon, comme naza fanatique ya le roi de la forêt, nazomonaka makambo na sens ka ya le roi de la forêt. Comme naza fanatique ya Wata, nazomona makambo kaka na sens ya Wata. Mais tu oublies que mpo Wata azala Wata, falaki le roi de la forêt nde atonga Wata. Mais le roi de la forêt mpe azobosana ke ye na bakorea akobeta bashit, ye anda kobeta bashit te. Biso nde toanda baluka na mabele lokwa banyama mpo ye. Asigné contrat, akotisa la. Voilà, eza relation moko eza mutuelle, eza nanu eza donnant donnant. Donc il faut réciprocité ya ba valeur ezala. So réciprocité ya ba valeur eza te, eza bien te. Mais nga mpe naomi comme c'est ennemi le roi de la forêt te. Mais le roi de la forêt mpe tobeta masolo te. Obika na beti masolo maison mère, comment omemisaka bangambo? Ntango so nanga mposa naloba nanga bien na télé, mais le fait que na bokotinga mambo ya maison mère eyesala lokola neti nga nazoluka baproblème. E soki mpe naboyi koloba ngo osusu, ekomi lokola neti ke ye alingi amimona akomi nani. Donc humblement, je suis obligé de parler. Mais des de fois ça. Vous regrettez les relations comment? Des fois vous regrettez ça et puis revient na yo mutu na yo. Naregretaka ku wana nano te. Natalaka sikoyo neti baexaucé, bagladi, bamampata, natalaka nyonso bazalaka mpo na nga. Voilà, lelo ekomi mwa baréserve, mais nakoya mpe kolongwa na nga, mais nakendaka. Obenga mpe mare? Nakobenga ndenge nini? Mais wana makambo ya yo, yo oza mwana na mwana na mama, mama etali etali ete. Oza sûr? Oza sûr? Oyebi baquestion botuna biso, bozosala makambo lokola boyebi musique te, net boyebi musique te. Mais au contraire, boyebi, boyebi na baprofondeur ya makambo mosusu. Mais babaka, toute vérité n'est pas bonne à dire. Nga nandimi mpe nasouffrir kaka na eloko wana, parce que même la Bible, elle dit, soki mwa makambo nyonso, soki bato bakondanaka nga, Nzambe ayebi soki naza mauvais, soki mpe nazala reconnaissant vers le roi de la forêt te na famille na ye, Nzambe ayebi. Mais nazala na eloko moko nga natikala nango, même ata bato mokili bayini nga, bango nyonso ya motuya nga na garda, eza nini? Gardez silence et moi je combattrai pour vous. Yango nde eleki makambo tu. Héritier Watanabe retirade esesali makambo nango, ezocontinue osala, mais les gens ont besoin encore de vos œuvres. À quand le prochain album? Tobanda kotravailler, donc il faut kokisa un mois après tobandi kotravailler. Pourtant totravaille ne ozwa biso ta mosusu 6 mois susu ti bajuin 2018 banini epusa na album. Il faut vivre après wana nde toyeba kolancer. Voilà, chers amis téléspectateurs, c'était l'artiste musicien Héritier Watanabe Moto na Teme Gogan. Oyo lelo azosala ba preuve na ye, oyo lelo bakoboya, bakondima du jour après jour. Héritier Watanabe, bato batali biso, mais na kolinga va aussi cette émission toyambaki moyembi toyoka nga lelo mpena mposo osalanga plaisir bongo te yaya. Nalipa te ya l'amour ezalaki ya wili, nasi namelaki pema na bokokanga bwe ntango etoka apesinga lipa te, esili ye, elali ya ngai ye. Leila ko Jacques Primera, Moïse Nzambe atindaki ye abeta nzete na libanga une fois, Mosa abetaki deux fois. Moïse aboyaki kotosa maloba Nzambe, me Nzambe alimbisa Moïse. Etoka limbisanga na oyo nasalaki yo. Ah, Wili, ah, etoka nasengi pardon, bosala bongo boyemba bongo te aya, bongo te Wili ye, bongo te toka ye majoli naleli ye. Ah, Wili, ah, etoka nasengi pardon. Kosala bongo te. Papsone izebonga nalelie bolingwa bakwe évolue, époque ya balettre d'amour évolue, bapetit dragueur c'est flamme, c'est fini. Kutu mama Maria Monsanto n'avait jamais été dragué et pourtant abota Monsanto Yezu Masiya. Nakosala grève de faim, babsoneki kolatisanga robeleki barobe nyonso ya mokili, robe mariage bongo te yaya, bongo te monso David, bongo te Dan Kadima koko kobenga na lelie. Ah, Willy, Ah, etoka nasengi pardon. Kosala bongo te. Bongo te yaya, bongo te basele, bongo te delixe. Kawe, bongo te bongongo, bongo te belo ye, mbisi poisson de Paris, Ah, oui. Sylvain BH, Nice Betamba, Kosala bongo te. bongo te Vincent Chiluizi, bongo te Chaze, bongo te Kafulu, Thierry Thierry ozawa te, bongo te Frank Stemaye, bongo te yaya eh, bongo te yaya eh, bongo te yaya eh. Merci, merci. Voilà, mais Héritier Watanabe osali biso surprise. Osali biso surprise pendant que ozoyemba, pendant que ozoyemba, nga naozela Olivera, naozela Sap, sap. nazozela arnaqué, nazozela baya na nsima basala le cœur, mais tomoni bandeko na biso badanseuse baye koyemba. Eza surprise osali biso, eza déjà babiloko ezoya na album, tomona badanseuse cette fois-ci bakoaccompagne na chant. Bokoka mpe musique intelligente, otikela yango mpe rumba moko nasangani nanga na bango, tobeti mpe rumba na sesi bango bacœur. Eza Quand déjà naloba yango na album, hein, quand l'intelligence accompagne l'homme, Dieu se réjouit avec son peuple. Topesaka attend na temps. Le futur projet pour Héritier Watanabe oyo babiloko bato fo bazela mikolo eza nini? Vous avez parlé d'Afrique Posa nango du Sud. eza posa nanga nde tokende Afrique du Sud wana na Okebeta baconcert. Eza normalement totala soki eza bashowcase to naozela bavisa, bato nyonso ebima. Semaine wana ozala bavisa badanseuse, après wana toka semaine prochaine bavisa ba Mais ya bamusika. Ozoprioriser mpe badanseuse yango trop, lingi bango mingi, hein? Non. Babiki ozongisi valeur ya badanseuse oyo ezalaka su te. Parce que badanseuse bakimaka trop. Siko bango balingi kokima te. Nazali bango mpena na Paris, baboyi kokima. Jule babendi Jule, bakomisi ntina kwa aéroport, alingi akota na taxi, andi kobelela wata nabi bokende ozolanga Julia kokima te, fo tozonga Kinshasa. Donc j'ai un devoir. Bana oyo babwakaka bato te, bayembaka te, babinaka kaka. Donc seul eloko nga nakosala ndeni ta mosusu baobina boye nde bafiston Saisai, le patron de tous les comédiens, bayaki lobi ate bamba bango lar. Ta mosusu awata fona bambo, ta mosusu 5000 abi te, 1000 wana kobambanga te, bamba bango bazwi ba 50 50 to ba 500. Ngai nasala mposa bazalaka bien. Tokende Afrique du Sud, bapaye mpe mwa forme. Faut ezala bien. Mishka ataki Afrique du Sud te, par exemple, aza na bato oyo obeta matolo, aza na baconnaissance, abwakaka bato, même ba Diego, même ba Olivada. Donc voilà. Héritier Watanabe, bandeko azotala biso à travers le monde, bayo ya yo mwa mbote ava tosisa émission na biso, puis un mot mpona makambo nyonso tosoli awa na émission ya lelo. Voilà, nazaka ya mutu, nayebi ke mingi mpe balingaka nga, mingi mpe balingaka nga te. Nazaka ya bino ndeko, on est congolais. Le plus important eza ke naosala mosala moko esengaka œuvre d'esprit. Œuvre d'esprit ezalaka ta mosusu oyo osali, mosusu bandimi, mosusu baboyi. Neti tosouffrir mpe na eloko wana, babi album eza kitoko, barumba esepeli, tosepeli nango, me bagénérique tosepeli nango te. Ekomelaki mpe nga. Même oyo mpo bimiso bato eza baza un peu trop résistant nango. Ah, bon, wana nayebi te. Neti s'il te plaît na mopanzi na biso, soki tomona ke dégâts na baboîte na banini banini, mpo bamusique mosusu mpe banzembo mosusu bato bamusicien babetaka, soki okende na baboîte ebetaka te, ebetaka na babar ya nzela banini. Donc ocomprendre que niveau par niveau mpe, donc comprendre que s'il te plaît yango mikolo ekangi makambo. Soki otali na barep, bamouvement na barep, okomona ke voilà. Donc naza mutu, je suis parfait, donc parfaitement imparfait. Donc nakoki kozala ndenge bato bazokanisela nga kaka nazala te. Naza na baerreur, naza na makambo mpe nasalaka ya bien. Bacritique na bango, basoutien na bango nde ekokolisa nga, na kodévelopper so musique na nga bien pour que na avancer. Mais mposa na nga eza kaka ke bato toza na bango oyo basouffraka, oyo batokaka mpo na nga, base retrouver ata na quelque chose un jour. Tozala ensemble, tozala ensemble te, baloba que ah, owata apporter nanga quelque chose. Nabebanga na bango pampamba un mot, ta mosusu Mishka tobeti mpe ta mosusu 2 semaines tokozaka te, mpo nga mpe na na bandenge na na batempérament na nga. Jour mosusu mpe nayaka, nalingaka même pas bonjour se dayebi. Donc bonjour nalingi na bonjour na ondima te, mais siko bayebi mpe ke ah, oyo jo ah, abandi makambo nde wana. Nga mpe nayebi ke ah, ta mosusu Stella to Sarah, Kati Lando bazalaka boye, Lise, Shakira, Julia bazalaka boye, Falon azalaka boye. Donc Diego alingaka boye, Mishka so nalobi ne boye asepelaka te, Olivier alingaka trop bablague banini, tomesana nde baje wana. Ah, mais Mishka ntango Diego aza moto ya malili, ntango mosusu obende na mopanzi, okolobela Diego nde mo te ndenge olobela Olivier, mpo Olivier aza moto bashoshoshoshosho, akoya mpe ntango mosusu ayo. Voilà, yango bauti na bango na baplata embri. Donc voilà, Mishka mpata na ndenge na ye alingaka mamu neti bakiseri, neti intellectuel, neti soki asisa soki université azo donc voilà, yango wana tozobundaka makambo ezala bien. Dieu seul sait. Naza na mokie makasi. Bato ku baomona wana neti ah, naza na mokie malgré tembe na nga, naza mokie. Mais ba chinois balobi eloko moko petit, petit poisson deviendra grand pourvu que Dieu lui prête vie. Voilà. Ah, lelo tokende na première année ya album na nga. Tokotunanaka. Mais est-ce que vous prévoyez déjà un mois le comme une année le 10 novembre, même un concert pour fêter une année? Voilà, bila ezalaki te. Ezalaki te mais nde olobi mpe bonako bando bulela ngo Charlie Rubesh na Sylvain BH na bampaka na bakila Bax Dodi Shungu bwanda ja koloka pona tokosapela omo pona kofêter une année ya album yango. Donc voilà, mabe soki tosala yango à l'étranger, mpo tokosala yango mpe na Afrique du Sud, tokosala yango mpe na États-Unis. Emelengi nango eza kini ata babengaki yango local. Donc voilà, osiko comprendre que ma vision oyo ezalaka mal compris et mal comprise, pardon, bato bao rejoindre yango, mais bozolobela yango te. Namoni kaka Jazz alobeli yango, j'en suis fier. Mission basse classe, jeune talent, moi talekaka baémission bainternet, baémission bayoutube. Lelo valeur wana tokomi partage yango na batutu bakomi na internet. Ça veut dire qu'il faut bacomprendre que ce que na mati nazalaki na se, bato ntango barejoindre ngai na zone moko boye, ça veut dire que bato bamoni ke zone wana ngai eza na force. Imagine nga mpe naboyaki yango, donc tonga toboya mpe mambo ya internet eboyama nango mpe eboyama. Mais le fait que bato mosusu bamoni ke oh, mais wata azomata par rapport à bango, eh, bango mpe baye, ça veut dire que nzela na ngo eza bien. Omoka nde bacomprendre ke nzela na ngai ya koya na bino ezalaki bien. Lobi bakocomprendre mpe su na eloko mosusu ke ah, wata abetaki boye, wata wata ti mokili ekosutuka. Baza ntango Jésus Christ azalaki na mokili, bato bandimaki te kazalaki le Christ. Biso tondima ye, tondimi mpo totanga ye Bible. Voilà, wata, quelques dédicaces na baoyo yo. Baleki ebele, napesi bino kaka nyonso mbote. Bato bolinganga, Nzambe azala na bino. Donc que la paix de Dieu, que l'amour, que la joie, que le bonheur règne dans nos cœurs, surtout nous Congolais de Kinshasa et d'ici, Angolais aussi, parce qu'il y a nos frères angolais aussi qui sont bantous comme nous. Donc voilà, ya motuya yango. Voilà, na olinga na retenir yo moke. Merci, chers amis téléspectateurs. Je pense que wata na olinga pena 6 biso na mwa ba variété ya mwa ta 3 ou 4 minutes pour tout 6 na loyembo. Merci na bandeko tout botali émission oyo à travers le monde. Je remercie uniquement Parous et ça caméraman assuré, puis Maële oyo ba serré biso prise de vie et puis réalisation et émission. Et puis je remercie Franck Stemay et Thierry et puis Jazz Kavulu na Héritier Watanabe oyo to accompagner émission lelo pour na biso. L'actualité continue dans votre site La Voix du Peuple et Africa Info, sans oublier. Et puis voilà, merci Héritier Watanabe. Tolinga pena na bengo nani tozonga na kuna. Voilà, te nga kaka te, bato baotala. Merci. Ah, moto abeta yango akei Nzambe oyebi yango. Ah, Mbilengi, pourquoi tous mes longs sanglots n'ont pu rien changer? Nabengo nani, Vincent Chiluizi, Nabengo nani, pour Nabenga Kayo déjà bébé, cher amour, baby love, la chair de ma chair. Ngaye, mbala boni ayebaka yebaki nga nalela yo e Sylvie. Oh mama, boyi masumu totosa Bible. Ah. Maison mère, eh? Nabanzaki lokola magena na mamba ekoprotegeaka ngai, ekoprotege mpe bolingo. Ah, tumoni mosei nelie na ngai yebi mikolo ya mvula, bolingo eyebi nga nzoto ndeke divae ya grand garçon Manisa. Nzoka nde bolingo ekengelemaka na kolonanga, nazalaka nde vraiment maso badribe na banango kala na miso konge bango basentinela nzoto. Ntango shere akendaka, miso ezalaka ya kozipama, mato ekoyoka te. Bolingo epesi ale mosikele, au revoir, adieu. Nandimi te ntongo ekotanela olineni sasa bomoi na nga mampata. Mama pasteur maibolakisa bolingo ekei wapi? Papa sentinelle olongwe kapa ya flamme blanche neige, nakomi loka te charge na nga mami na présence. bokonzi eloko nini lisusu tosakana mutala kulini Pourquoi les plaisirs d'amour ne durent qu'un moment, mais le chagrin d'amour durait toute la vie? Moni, Aziz Makokola, bato mokili bayebi se kodivise. Bato mokili bayebi se kodivise. Bayebi kosangisa te, bayebi se kokabola. Yango nalelaka ya Werrason nanga, apambenza alingaka Jojo Moya Frank Kamunga, Papi John Yangse ate abesolisanga. Dans l'amour, ce qui importe, ce n'est pas sa durée, mais sa valeur. C'est le Matouba, Coco Coxon, Telinko Italian. Anga, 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 Kakuchina linge, kakole ketia ye. Ah, la pulga, le magma. Ozongisi nga na moto akala. Nakokaka kutu te ke asilikanga motema pasi. Ebela ba valeur, Mamou de prouve leader. De l'autre côté, koswana na ntango kobima na pokwa. Soki nalobi A, akomaka ntina double V. Angaye. Oyo esengaka kola futanga. Ah, est-ce que tortue géniale akondima makambo? Kudu kudu aza. Kobala tortue. Ye mutu avandisi mikolo ba tempo. Ismaël Ntima Bachukwe Bachukwe Watana balela la mama Loriane Wana ba shoko shoko ba sankalba na la samba. Ismaël Ntima Nzambe kutu moto asala motema akoma ne kokamwa goga ndenge nakomi so ya ngai ya tembe povandaka yo moko na quartier ya Werrasonoza leader des leaders okota na ntima kakol ovanda na kiti ya bokonzi ya Werrasonoza leader des leaders okota na ntima ya wata ovanda na kiti ya bokonzi. Hélas utanga na botama na mona jamais de personne bakundama na cercueil moko quel que soit ma passe kosimba te. Yango moniko soki bazwi chanteur à voix likolo na maison mère ata Matia Kiti référence faut atalanga po nzela na tcha wana. Yango Werrason avandaka na ntima wata ti Si ti lelo ti lelo je suis pas un mauvais garçon. Eza jugement ba juge ngai. Donc les gens me jugent ba taxer ngai nde balingi. Mais nabaki je garde silence, mon Dieu combat pour moi. Donc voilà. Merci. Bana maison mère côté Bozali, bambote na bino, bo soutenir la bo soutenir Wenge Musica maison mère toujours et toujours na le phénomène le roi de la forêt. Bana BCBGP flambeau toujours papa chéri. Ndenge moko biso na la team wata to créer mokili na biso selon biso. To memi bino na internet nanko. Biso tout comme jeune talent na internet. Voilà. Merci chers amis téléspectateurs. Bye. Merci beaucoup. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyandankala, twende!